Mfumambala kutusisa yambula bisa kati papa Mfumambanza yani nono teulogo nganga ya Nzambi sana tano ja Nzambi kafutikala lyakamte yezatu zayanikibele kafutikala mpe yebitwizi zayanikibele bina kikololo bya libundu betubensamuna libundu ya libundu zayanikibele bina kinyakitanda kuna tanda zayanikibele mana maoto nofumambanza basoneka yemankanda mpe bina bisatikira yani basoneka mana maoto yawo kina kutulombelela pasimukibauchangani kanu wasala ntu maoto yekubundu yekunakanda yani wasala ntu mana maoto songa tukusonganga kani wasala ntu dandila nene wasalu wayekola mana maoto mubamona yemuna libundu yekula fami mangu matatili kwelolo matatili mfulu mwana maosono wayekola kwa mono yaumuno landilanga mwana maosono yete yaukatimini oyakala sasiye kuluwa kuluwana mfutu mfutu ngendo bafumalogo babasimundi bambyangani andiko nowaugambi tambulile ngweno una ulinombele semunakatuka kanda lyakampe tambulilembo una ulilombele musongawo lembo utambukili tukamlalumuja unu tukasitano bya nkwelolo bisitano bya nkululu ebitano byomabaya mana maosono intungulu ayeluselemi fyashuma fitekukanga mudamuda nsungulu za esanse emakaka katirelitokalasa libunduku katirelitokalasa libunduku munatetetefina fitukatulana fitekokele sangukula esanse bashiriakasungamaunasungukuemaoto basalanga yabadianga babaniwanga katirelitokoselanga libunduku inashumabaya fyote fitekokanga yao furasa maoto novo lembokele muna mana maoto yemuna libundu yemuna kanda lembokele mana maoto no muna salu bifutukiti kuna mantelele tuka mfulu yenwelolo ujibukyakikaka mukutila maulina msongaho ukulilembokele widile bantu yaka kati mnatangu papa mfumambata ilelo izibiki tangu nawoto kuya izibiki yakuya woto note tombokala tombokala kutuwa mana mawoto no mafutulu lelo katano muyendo oyo mana muna mula izibiki tombokolo muyendo seleme mafutula muna mula tombokele emutuuyaka mula izibiki mafutula mana mawoto izinga yapapasimukibautanga yawi musiluwe musiyoti mabaonto batikisiki nobamabala badeko bayakutangira bisonanga kiko Merci Nkolo na kopesa biso maloba. Ezali mokanda oyo ekomama na Papa Mfoma Longo. 1966. Titre yango ezali Siku ye malongi mebundu. Siku ye malongi mebundu oyo ekomama na 1966 epai ya papa ya Lunga na Kiangani, papa Nkumamba. Nazwi kaka na 18e strophe na chapitre na ye ndenge asalelaki yango, me tokozwa na 5e point. Na 18e chapitre akomaki Kalilu alongi yebo mutu wa Nzambi. Kalilu alongi yebo mutu wa Nzambi. Na 5e strophe alobi Tofwete kala ye kimfuzi kya nsalu kya nsalu kya moko kadi si bya tuvananga nzanzu ya yingi. Apesaki chapitre na Ephésiens chapitre 4 verset 28. Momo batufwete landa ye salila ke balongi kakako kasi beto bawotono ya mfulu mulanga bandu yoyo. Na strofe likolo alobi na biso boye esenge na biso tozalaka molende na mosala ya maboko, tozalaka kozela salaire te, tozela salaire mokolo salaire ekokatana, nzala ekokota. Ozala moto ya salaire, ozala molakisi, ozala nani azwaka salaire, me mosala maboko kobosana te. Papa apesi biso toli tozala molende na mosala ya maboko, parce que yango nde mosala maboko kopesa biso bénéfice ya mingi. Mabele azalaka na niongo ya motu te, afutaka kaka. Mwana papa apesi biso Efesien to Efeso mokapo ya 4 nzela ya 28. Abi makambo oyo ye apesi biso toli awa ezali makambo oyo esengeli na biso tolanda mpe tosalela yango. Abi banganga Nzambe kaka te, kasi bato nyonso ya Nzambe, mpo tozala na kimia, tozala na mokakatano te, tozala na koyimayima te, esengeli na biso tozala makasi na mosala maboko. Mwa erreur ezalaka mingi, surtout vraiment na ndenge bandeko bacoutumier bango bazalaka kaka batekaka kaka mabele, me bango moko soki otuni lopango na ye, possession na ye, bilanga na ye ezalaka te. Meme na Kinshasa baoyo mpe batekaka lopango, basusi lelo baza balocataire. Eza malamu te. Yango nde tata Fuambaza na bonzambe na ye apesaki biso toli, azoza salarie, kobosana te kosala mosala ya maboko, kozala mosala ya maboko ya yo moko, ozala indépendant, odépendre te na mosala kaka ya leta. Mokolo salaire kozala susu te, mosolo kozala pension ekozala yo pasi. Na biso banganga Nzambe, esengeli na biso tosalaka mosala maboko apart mosala ya lingomba. Ozosasa bilanga lingomba, ozala bilanga ya yo moko, ozala mpe na boboko ya yo moko, po totiaka maboko na kesi ya lingomba te, otiaka maboko na biloko ya lingomba te. Tata Nkolo na kolikya na telemi wana na ngomba Tata Mwana mpe. Oye. Kamba oye. Tolandi te, tolandi te. Bapapa ntango baza koteya biso, bazo kokɔta ntango nyonso na kati na Bible. Toyoki chapitre oyo papa Mfuma Bantu, mokanda wana akomango banda 1966. Eza boye biso mpe chapitre. Merci papa Dengolo kokozonga yango. Papa Simon Kimbangu Kiangani asengaki ete tozongela maloba nyonso batata ndenge batikaki mikanda nyonso wana. Asengaki eke imprimerie esala mikanda nyonso wana po ebanda koédifie biso na génération oyo. Makambo mingi toyebi yango te. Eza boye, biso tozotanga histoire batata ndenge bafandelaki, tokodécouvrir yango. Nalobaki mwa mingi na Kikongo na bamama na biso na batata na biso ndenge bafukami awa, ndenge baye kosenga bolimbisi. Bolimbisi toyoki na discours na bango. Maye oyo bango basalaki na kati na famille, pamba te lopango wana to mapango wana na epoque coloniale ezalaki ba mindele nde baza kobokola bangombe wana. Mais après l'indépendance na 1960, na famille ba mikolo na bango bayaki kokanisa kozwa likanisi ya kosala eke bapesa mabele na bambwala misato mpo na kobokola bangombe to bibwele nyonso esengeli, ezala bantaba, ezala bangombe. Bapesaka yango na bapapa bango nyonso misato. Donc lingomba, donc na bango na famille bapesi mabele wana na bapapa bango nyonso misato. Donc na compte ya lingomba te, kasi na compte ya famille sainte. Mpona mosika kaka nde document oyo basinyaki bapapa bango nyonso misato, batiaka papa kulutu liboso eke papa Kisolokele ye engagement na mabele wana na famille oyo. Mpe contrat ezalaki signé ya 30 ans. Ndenge bango balobeli yango, bapapa babandaki kosala eke ntango bapesi bango mabele, ezala na compte na bango moko, ezala na compte ya lingomba, il faut bapesa badroit coutumier na bakolo mabele mpona korespecte, parce que soki torespecte badroit coutumier wana te, omona mpe biloko mpe ezala milona, ezala bibwele oyo ekotiama kuna, ekobongama malamu te. Ntango bafuti badroit coutumier nyonso wana mpe contrat yaki kosigne parent, donc parent mpo bapesa moins mwa badroit moko boye oyo fo esalisa bango na bafete avant ya banouvel an de 1er janvier nyonso wana. Assistance mpe ekoki kozanga te, mais bato ya masengenya mabe bandenge ya kosala eke a badroit bino bapesaki bino, oyo bapesaka bino eza kutu eloko moko te par rapport ndenge baza kozwa babénéfice ebele ebele kuna. Bazoyeba te eke leta mpe aza na kati, bataxe ya leta ekozalaka. Moto mpe azosala bamain d'œuvre ekozangaka te. Bango baza kobosana makambo nyonso wana, bazomona kaka baintérêt nini bazokozwa kuna. Soka nde na baintérêt na misala biso tozokozwa kosala, soki toza kobénéficie eloko moko te, sukasuka mosala nde kosala nini? Ekufaka yango. Bato komona kaka so oyo toza kosala baklasse, donc toza kosala babénéfice oyo eza kobakisa mwa mikolo na babénéfice wana, mpe esika nde babanda kofutela bataxe na makambo nyonso wana. Mais bato na mayele mingi bayebaka likambo wana te, baza kobeba misala ndenge wana nde eyaki kodécourage bapapa, surtout papa Mfuma. Soki nabosani te, ezalaki na 1998 soit 98, tota papa Mfumbanza esi elembaki. Mais moko na famille oyo ndenge ezali awa aye kozwa bato ya libanda, balonisi kaka masango, soki 5 hectare na masango na kati ya lopango sika baza kobokola bango. Ngombe mpe balukaka makita ndenge wana, bake ravage masango nyonso wana. A bango koluka avoka, bamemi awa na Nkamba papa Mfumbanza. Na ntango wana nzoto esi ebebi. Bayebisinga mpenza tala manso po ete olongola makambo nyonso wana ete ya kofuta badroit, po bango bazwaki avocat, toke atribunal na Mbanza Ngungu, bafrais ya baagronome, kokende kuna kotala nyonso wana. Mais Papa Mbanza asalaki makambo nyonso te. Ya sukasuka eke bangombe nyonso eyaki kosila ndenge batangeli yango. Famille azalaki na bangombe na ye, mpe bapapa bazalaki na bangombe na bango. Sikoyo bangombe oyo ya bapapa ekotaki mosusu na lopango ya famille. Mama apesi ordre, bokende bopona oyo ya biso ekoti na compte ya famille, bozongisa na lopango oyo ya biso. Kasi emonanaki ete bango mpe bakoma mobulu kina wana, mpo boboma bango kaka po ete batekama mpona koevite likambo wana. Sukasuka kokanga bangombe ekomi mobulu makasi. Sukasuka osukaki na kobeta masasi mpo ekufa. Babeta yango kaka masasi na kati ya lopango po ete bangombe wana ekufa, mpo etekama kaka ndenge wana. Ngombe za ebwele, ntango ayoki masasi ebeti, mpo bakomi susu mobulu makasi. Papa Mbanza, ntango aye kotika biso, bayaki pai na biso. Nga namonaki ete malamu tokota avant tokota na bilanga. Ye papa Meso azalaki nanu vivant, alobi ete toexploite mabaya, mabaya wana ekota na Nkamba. C'est vrai que toexploitaki mabaya mosusu, etekamaki na Kinshasa, mosusu oyo ekotaki na Nkamba mpona botongi. Kasi oyo ekendaki kotekama na Kinshasa, ti balandelaka yango na ntango wana, na l'an 2003, ezwaka plus de 3000 $. 3000 $ wana eza mbongo mingi. Balandeli yango ti basilisaka mbongo wana. Mpona koevite baproblème, bapapa batikaki mabele wana, tokɔta na bilanga. Na bilanga tomonaki ete kolona madesu, po kuna pai na bango madesu ebotaka kitoko, po madesu wana esunga Yerusalemi. Tobandaki bien, madesu mpe ebandaki koya, kasi sukasuka place mbongo ezali, ezali kaka mpasi. Manso wana eyaki komona pesa mpasi na famille, mpe mbongo wana mpe ezokobimisa mobulu kati na bango, kaka kati na famille. Ayo ozozwa mingi, ngai nazozwa te. Balo nga nakokende. Sukasuka ye komonana eke mabele efanda nanu na bapapa bakapita batiaka kuna. Bango nyonso tobendaki bango, baza nanu awa na Nkamba. Nazongi, moko aza kuna, moko azali awa, mpona koevite baproblème. Soki totikaki moko kuna, mpona koloba ete tokoki konéglige te biso bana bacontrat oyo bapapa basalaki kosigner. Papa Mfuma Mbanza abandaki koloba boye: "Papa Dialunga, nazo koloba boye, soki te olongoli misala nyonso wana kuna, milimo, biso toza na posa ya milimo ya bato oyo etali bozwi ya nzoto to ya mokili. Toza nango posa ngo mpenza mingi te. Toza nango posa po ete etonga lingomba, esalisa lingomba." Ndenge atangi ye moko na mokanda tata akomaki wana. Mais posa na biso mingi nde milimo ya bato. Yango ataki koyebisa papa Simoki Mbangu ngai ete totika bino te na molimo, misala mpe toboma te, parce que misala soki ekufi ndenge esalamaki te, bango nyonso misato, papa Kisolokele, papa Dialunga na papa Ndenge na kotima, bakomaka kuna. Soki misala ekufi, tokoya lisusu mingi kuna te. Yango ndenge tolobeli yango, misala tozongisi na ya kolona na ya kobokola bangombe, tozongisi banda lelo. Ndenge bosengi bolimbisi na nkombo ya papa Simoki Mbangu Kiangani, tozongisi misala nyonso wana kuna mpe ata biso moko tobanda koya te, kasi ata moko na famille akobanda koya. Tozongisa barelation wana ndenge batata. Batikelaki yango. Yango tutambuli levo bonso na tutelengeo toyambi bolimbisi na bango ndenge basengi yango ba temoin awa na se ya ntango bamoni kuna mpe bango nyonso misato ya bule bazali kolanda biso ekangami na se ekangami mpe na likolo yango toyamba bolimbisi na bango nkombo ya tata ya mwana mpe tata molimo. Tutonda mvovo wa sedieto mkumbwa se mwana tata mwana mbele lombele sambo ngete tusamba munazola kwange yese ekwa mwana ngitata mwanda wavelela mfumo tuhutu di funda ya matondo matondo kwa benu batatu banlongo bene lwakututela muna konso kwa diambu lina lwakila lukalangolo muna bisambu tsungi itwenena inthangu ya nombolo anlemvo ngeye mosi papa simukimba mchangani kadya kutulomba muna nthangu za onthu nikwandiona zeivo dyambu kabaka kwa mphanyani mboto italumbazana minlemvo idyawu masemetu kuna kanda la kimbandu kuna mbanza ya manselele kubavisiti muna mana mabavengi kankulu zauko kadi nkulu zauko kasikilisa maonzo kwa beto nkuna mita kuna landi kumeni vunwa kwa bana benavo mankwa malongi mambi kanti watu zisunsumuka mudyambu didyo dyatuzilombela nlembo mukati wa Yerusalemu ematondo petuvutudi kadi lembo isongelevo lutambuliwo lutuvutulili bisalu bina bya otso na bina bisalamba kuna idyatuluvutulili matondo lutuwana mavibi lututatula intantu kadya mphemba dyona takututwala muna nzila zina zikondo lobetela pasivo twasikila kaka muna ngitata mwanda velela katuvilaka ni Yerusalemiko ebisale bya beni pe lusako munu tulombe lusako muna bana beto bana bena muna mzila na makompani badalongoka bisalu nkhatu tubana bisalu babanzila mpe kwa bana banduba batakuna utugi tsompolo zawo zakala za mbote engutulu zawo mpe zakala za mbote tulekele damino wawu tulolokolo kuntyantangu kokozulumbe tulolokolo maonsono mamanisi kadiatila muna yenge kya onsono imotu zilombela kwa beno batatu bandongo mnasona kwa ngese ikwa mwana ngetata mwanda wavelela. Amen. Biso nyonso toti kolanda bandeko na biso ya Maselele kuna na territoire ya Songololo na province ya Congo Central bolimbisi oyo bayei kosenga mai nyonso bayei kosenga biso nyonso tolandi ntango osali likambo opesi likambo epai ya tata Nzambe eza nde olandela olusu ya kokotola yango ezali komonana mingi na bageneration oyo ya biso na ntango oyo bakoko na biso basalaki deja baalliance na banzambe na biso ntango biso toye na ngonga na biso bakontra wana nyonso toye koloba toyebi yango te tobandela yango lisusu nyonso ezali kopesa retard nyonso ezali kopesa te, bayebisaki bango mpe soki Songololo ekobonga te, territoire ekobonga te, but ezali ke bino nde bozali cle ou bien moteur ya territoire ya Songololo. Yango wana bacomprendre ke tozali koavance te, bazali kolona ndenge balonaka ba hectare sur hectare, mais rendement ya malunga ezali kaka te. Mpo na nini? Babosanaki, bayaki koreconnaître non, tobosanaki, tozonga esika tobosanelaki. Yango wana baye esika babosanaki, baye kosenga bolimbisi. Yango biso nyonso touti kolanda. Na ngonga moke lisusu tokolanda bandeko na biso ya ekole Mandombe, bango mpe bakozwa bapreve na bango na mokolo mwa lelo. Ndenge tolobaka ntango nyonso,